peuple de Dieu, libota na nzambe, bato nzambe, Yesu akufela. Yesu akufela ki mutu nyonso te bien aimé. Yana batu moko boy, batu mo ba ponda bango avant l'éternité. Do yenda akufela ki bango pa oluka bango. Isa sko yonanga. Quelle grâce. Alléluia. Alors banza meza sikila. Ona l'exatana na banganda. Na zonga na batongo, na lembi na banjo sanza pona melagi mingi, n'importe quoi. Salité boya bongo na nzoto wapi. Na nzoto oya Yesu vanda. Sia. Bien-aimé dans le Seigneur. Nzamba eko solola na yo à travers ngandeko na yo. Qui est l'homme de Dieu? Tukumaka homme de Dieu, man of God, homme de Dieu. Bible zotuna wa. Qui est l'homme de Dieu? Moto na nzambe ndi nani? Tobondeli. Oyoka na kombo na Yesu. Zambe na pamboli na singyo merci. Papa talo telebisinga encore et encore et encore papa pona ndeko na ngai alongwa na ignorance ya kolandaka ba miyibi ya kolandaka ba lourd ravisseur ya kolandaka ba ngando ya kolandaka ba tuwana ba ko boma bango ba ko boma fona bango ba ko silisa mbongo na bango ba ko silisa vie na bango papa ba ko bema bango vers bango et non vers you. Oh nzambe na bomoi yango papa telebisinga na kolamusa ndeko na ngai papa tombisanga na molimo santo pour ndeko na nga teyama. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Ngana fungolaka munoko nzambe yundo loba pour ndeko na nga akamolama na kombo na Yesu Kristo. Amen. Quelle grâce ndeko na nga. Toke na premier verset na biso, tozana 1 Pierre chapitre 2 verset 9. 1 Pierre chapitre 2 verset 9. Bien-aimé tokoloba nani homme de Dieu. Tant l'homme de Dieu de nan. Bien-aimé. Tant yo benga oh ta homme de Dieu. Oh l'homme de Dieu. Oh mon tonanza. Bo yosko l'homme de Satan. Yipsaranan yosko l'homme de Satan. Zomona siko. Bien-aimé, na nouvelle alliance, mutunyo surtout a bengami po ateya na choque siko. Voilà. Et ça na batu oyo nzambe a pesi connaissance. Et ça na bato nzamba pesi ba révélation neti ba biso so ezani tana zo teya po pe oyo kango po ke ndeko teya. Simplement c'est ça. Na nouvelle alliance kanga yango mutu nyonso bengami po teya na na teya ba no ezangate na teya ba ndeko no ezangate na teya ba camarade no ezangate za yo. Yango bazo zo basi na bino po bazo teya bango bazo tikela bango basi na bino bakendaka pa na bango abo bakumisi bango basi na bango. Ils ont une sœur moko yebisinga atenga na kombo ya sœur moko sœur moko pa yebana vraiment sœur moko semble na église moko boy pasteur wana ça fait au moins 10 ans sœur wana albalongo la ke bazemi chaque année ba sacrifice église wana maintenant tanga komba sœur ngo ezate po mobali na ye. Oh bien-aimé baza batu ba yebani ba yembaka bango na banzembu iza shoni likambo wana soki na bimisa ngo boy na sali bango nde pasi bango nde fuko kutana na bango soki le baboyi to ko dénoncer bango nzaba sala grâce na kutana na bango. Bien-aimé tala place bozo kendo bemba banzoto na bino nzoka na nouvelle alliance mutu nyonso abengami po ateya mais soki bosanga na ndako boye papa ndako teya po mwasi akoteya te pe mibali baza. Mais moi si à côté ya banane à côté ya bakamane à côté ya pe mobane à côté ya pe na nzela so tambola boy la femme samaritaine takudaki na Jésus tanga zongi ateyaki na nzela bongola écoutez ezani bongola motema ezata kenda ofungola l'église mo aye komi siko non lokuta moi na maman nyonso tout na même na taxi côté ezani lobaka na mta bongola motema ti lobaka mutu tika cigarette eza passe. Ma bomba mi izana bato nzamba pesi nti biso maintenant nazo fungola ngo po okanga ngo okanga ba fese po te ya quelque part na kotanga faire ça liboso na 1 Pierre 2 chapitre 9 yo que l'on attendait je lis au nom de Jésus-Christ. Vous biso nouvelle alliance la Bible vous au contraire vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Voilà. Au moment biso, tout ça bateau nouvelle alliance, peuple acquis, bateau yaïko koufela, mission de bisoni, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé
du ténèbre à son admirable lumière. Bon, yo sikoyo, aucune église moko 10 ans, 20 ans, 30 ans, au botibana kuna, makama lokuta. Zacha kote na Yesu, Yesu ateye, Yesu akena Yesu zache patikali kote ya azublo ka bato, azungiseli bato. Ako moto na nzambe. Yo na soki loko numa, ko moto na nzambe ngwana. Moi so tanga makela bakuta na Yesu, Yesu abisi bo, OK, ta foi t'a sauvé, Yesu akena ye. Abi kozonga so mabete. Ako moto na nzambe. Ako ko tatola. Ta Yesu abiki singa, yo pe Yesu ko bikisa yo. Tika so tiki bi Yesu ko biki. Eza bongo. Bon, siko yo bakambo sala ka wana na Bible, eza ka na ancienne alliance. Paul azoki na bandaku ya batu, aoki na babatima, pa bimisa na babatima. Ake na Efes, Bible bini aluenda kumoko place azo vanda, batu bazo tala azo teya bango. Ake na école moko bazo teya batu bayebe na école babimi na batemple, azo teya bango na école wana. Bien aimé. Na nouvelle alliance, biso tout oza batei, côté ezani koyisaka mutu bongo la motema, tika cigarette, tika kolangwa, tika diamba. Eko bebisa mutu na yo, tika masanga, eko beso maladi. Yaka bongo mate yango wana. Masanga beli mabe. Kindumbo kuza sida. Mate yaka yango, kamarada mabe, bako memari bantela mabe. Pote ya ba no befonga. Oh! Vous avez siko. Mututu na nouvelle alliance. Toke na verset na biso ya suka. Ezaka mate ya moya muke. Toza na Matthieu. Yoka Matthieu tokotanga loko Matthieu alobiawa. Baene na biso na foi. Matthieu chapitre 10. Matthieu chapitre 10. Verset 32 à 33. Voilà. Yoka Jésus-Christ maramazoloba. Dans mon ya Matthieu. Je lis au nom de Jésus-Christ. C'est pourquoi quiconque me confessera devant les hommes, je les confesserai aussi devant mon Père qui est dans le cieux. Quiconque me confessera, c'est-à-dire que loba, avec quiconque me confessera devant les hommes. Nengi biso ma frère, c'est au tatou la Yesu. Yesu Nzambe, le meilleur des meilleurs, le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Toujours kumisaye, na ba réseaux sociaux, même wapi, ba tout na mokili, na sata baby que j'ai foi na azara pile pitia Yesu. Pile pitia ya ema. Quelle grâce, Emmanuel. Le monde yango. Mututu ayebi ke daba mise ba ndoki na deno sakala bayebi ke akoma ko sambela. Est-ce que yo baby koma ko sambela zaka na frère mon ndo sambela na begiza pampam to ndo kende wana na kena ngaku na kena église na kuna yekuna mkomso to tambola to moni ndeko mona tuni na ta frère na biso oh frère na bino oh master na ngati oh ngana moni na église mais na libanda baby azaka ne ferté bizomona yo ba baby yo sambela na musana bino baby ke yo sambela na quartier na bino baby ke yo sambela. Mais si vous moi frappe à Satan, wapi Yesu, frère sambela pona nga. Est-ce que mon Yesu? Yoka makamaliya. C'est pourquoi quiconque me confessera devant les hommes, je les confesserai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Mais quiconque me régnera devant les hommes, je les régnerai aussi devant mon Père qui est dans les cieux. Bien-aimé, la nouvelle alliance, tous les gens sont bâtis. Bino ba Facebook, botiaka ba verset. Zota vidéo frère tiango na mir na yo ozo panda sango malamu. Voilà. Yebsan deko et puis frère mon chef senga na banotinde le ba vidéo na ye ozo panda sango malamu. Na nouvelle alliance tout batei panda sango malamu yango ndeko mimo na lola. Tika kolanda ba faux pasteur, organisation d'hommes, bosala ba club d'amis, nzambe za bongoti. Yesu azana motema na yo nzambe molimo santo. Sande makambo malamu kumisaka ye avant lala avant lia donc vino mo magazi koma nango via Yesu. Via na yo koma via Yesu. Tambolo kwa mwana nzambe point baro kufilo lazo molimo na yo. Yo kanti ko kene kuna nzamba ye biso tangi ba paito ki bana mike to chaque dimanche mona mama latif so bien to église catholique. To mona ngo danger zu mai wono te mundi na basumu no limbisami. Alelende mo bandi suma sumo bike dimanche do kene sukuna makamba lokuta. Yango ndwe bokola bena bunzambe na bunzambe za te po buza enfermé quelque part. Bo kanta yango nde bunzambe. La religion, Dieu n'est pas dans la religion na ote yango pe lisusu. Bien nzambe apambola yo. Teyaka. Soko zana ba réseaux sociaux, tiaka ta ba verset, tiaka ba vidéo, tiaka ya bunzambe, panza sango malamu. Bien aimé, c'est ça, kolinga nzambe.
nouvelle alliance biso nyonso toza bateyi moto azokosoki yenda aza papa molimo aza moyibi yo mpo oza moteyi tika ye kote ezaka kobala moto tika mabe c'est tout tika tcho tika lokuta tika bakamarade ya mabe yango nde koteya yango yesu na bomoi na yo yango nde koteya yo kosala yango te ti okenda kuna 10 ans 20 ans boteka bateka bino nini bateka bino batémoignage ya basache oh bien aimé bible eza batémoignage yo boza na témoignage nga mpe na témoignage so témoignage no lubango nga ndeko na ngai yo mpe nazosala makambo babare nga azaka moto babare nga ndosisa bambongo na ngai nazalaka na eloko te kaka vi na ngai kaka bilamba na masanga tala lelo nakoma na kimia nakoma kosala mbongo na ngai koma mwasi na ngai na na moi quelque chose na compte na voilà pote ya boy il faut qu'il ne passe mon 20 ans 30 ans organisation d'hommes les aveugles baptême yesu ndo plus au baptême c'est lui qui baptise c'est spirituel au moins au changer biloko ezaki tina yaso tina te de au du baptême molimo so taza déjà wa abi dans les derniers jours je répandrai mon esprit sur toute chair vos fils vos filles prophétiseront à l'obiangote donc biso tout photo prophétiser biso tout photo lobela makamna ye bima katina bango sortez du milieu d'eux bible lobi bini minzambe apambola yo à partir message yindi sa Facebook yindi sa Instagram yindi sa ba réseaux sociaux nyos tiaka ba verset tiaka ba vidéo ya bonzambe tiaka teya batu bien aimé teya liboma na yesu to teya to panza sangwa yesu bana satana ba olonga biso te que Dieu vous bénisse onga na lobité molimo santa kone ko sana bo moyi na yo